Ok. Donc, c'est pour cela que tu me connais plus. Sawa, mapati. Hata sawa, kama. Mwone mtu na hizo malakaza kare wa ndolo parce kokata ezaka na rouge wana tina bainternet nyonso bakotala biso na ntango oyo ya bino avec lors du cœur tomoni genre Emile Tantan ndenge toyelaka bino toujours basango na chaîne oyo Serge Danciel toyaka bino basango ya malamu oyo esalaka ete bocomprendre makambo ndenge ezokotambola na mokili na yango wana lelo toyeli bino motu moko ya makasi lelo batangaka bamaître ebele totangaka babetaka masoro ya maître mais lelo tokutani na jeune moko aza maître ayebi kosala mosala na ye yango tokomi kosolola na ye toyebami kopesa milisa na baye nyonso bakolanda biso na ntango bacomprendre azali nani mpe azosala nini alingi nini po bamakambo bamaître bafaux maître ezalaka mingimingi elobamaka de partout mais ye sikoyo tokomi kosolola na ye après se présenter on apesi mbote na baye baso bakotala biso na maître Bols mbote na yo kotala biso ozali wana na assistance ezosala malamu mingi na ye moko DG Serge Danciel na baso bakotala biso na ntango oyo bosabone na chaîne oyo parce que makambo ya bien ezali makambo ya kitoko eyo tokoyeba kosolola na bino elongo alors déjà tuna représente bino maître oyo kombo na ye moko esengeli atanga yango mpo bocomprendre yango bien po kombo wana eza makasi merci beaucoup tokomeka déjà kozwa ye tosolola na ye toyeba maître aza mwa mosika maître ozopusana boye tomeka kosolola boni papa Kimi ezali journaliste namoni yo toyo kokutana na yo ezali po tosolola na yo kombo nani nayebani mingi na kombo maître Tutmozis le nouveau pharaon. Oh, Tutmozis, ouais. Les nouveaux pharaons. Oui. Pourquoi les nouveaux pharaons? Parce que les pharaons peuvent aller titre pharaon ils ont titre honorifique mais pharaon na pharaon azaki na histoire na ye azaki pe na niveau konzaki et puis azaki na pouvoir na ye oyo eza uniquement pour na ye moko yango moni kombo baptisanga na mo eza maître Tutmozis donc les nouveaux pharaons na yaka na panzaka nzela ya sika ya solo oyebi ke bamaître baza ebele na mboka bamaître ebele bazotangama awa ebele bazotanga bayozoyobi maître est ce que pena eza makambo pena ya solo bamaître bakozala bango ebele bamaître mécanicien baza bamaître bachantier mpe baza mais il y a des maîtres et des maîtres tika bo moi wana nayebi so vérité bajeune surtout apparaître très jeune comme ça bajeune bazala na bango bacharlatan nde baloba non baloba baza bacharlatan peut-être wana bato baloba peut-être akutana bajeune mosusu mais oyebi ke naorappele eloko moko bajeune bakozala bacharlatan kaka te oyebi ke soki lelo image ya pharaon moko batiaka so otayi lelo emblème ya Égypte ntango bareprésente pharaon oyebaki batiaka pharaon à 19 ans tout en camonde ana 19 ans azaki trop jeune donc image ya pharaon lelo image pharaonique batiaka siko jeune ya 19 ans bazwa jamais baramses d bauzirmatri bazwa jamais bakefrem bamenkaure ou tout ça non bazwa jeune à 19 ans wana nde batia ye et pourquoi panga eh bien oui pouvoir ezala na bajeune David akoma roi azalaki jeune yo mwa daye jeune koko mwa mokolo ya 90 bazwi bakomisi roi ya sika mais bapape tomona mikolo ben oui wana eza papote mais so otali eza mpe te bazwi ka mokolo momba moko kompa paseke bandaki jeune na ekole nano bainitie ye ti yaki koma na age wana mpo koma azwa mpe papote kama yo sikoza maître Tutmozis les nouveaux pharaons maître nini donc naoyebi so na mokuse mpona kende gauche droite te je suis le maître magicien et non peut-être bozwaka magie na sens moko boye ya négativité te quoi donc magie oyo eko apporter mpe bonheur oyo eko apporter peut-être pas mais eko apporter bonheur donc na nyonso quoi koyoka deya magie wana bato bakomon déjà
magie quand les autres bana magie là déjà le monde la bien te bateau parce que pour rater na kati ba condition ma belé dans la kati on bi ka bien te jusqu'au temps on veut mettre magie bien dans la paix. Bon, magie ma base à la raté. Vous comprenez? Magie ma base à la raté. Mon guide n'est ma base à la raté. Parce que mon togo on a une magie. Mais à utiliser on a mauvais sens, n'est comme ma base. Mais magie en soi est à ma base. Les un médicament, sur l'exine à haute dose. C'est pour les automédication. Pour l'exine à haute dose, les bêtes, qui c'est à ma base? Qui c'est à ma base? Des mauvaises utilisations, ou soit un mauvais guide moroboué. Aïe ça là peut-être Moussa la maîtriser dans nos bien té un deux yon erreur ndé yango ba qualifier en magie mabe ko bo mamutu non magie ça l'édition c'est ça va brancher comment donc si je comprends bien que magie là mabe l'utilisation ton conducteur d'ogo za mabe voilà bâtir mutu na erreur peut-être ndé ça bon mais magie en soi la magie n'est pas mauvaise. On a assuré, on a possibilité. Nous avons magie ça mabe bon peut-être à côté on a guide moko il y a bien té à côté on a maître moko il y a bien té à salle musala bien té c'est ce qui fait que bah quoi qualifier magie bah dans magie na angle moko il y a négativité la magie noire magie rouge magie blanche et tout la différence dans la différence c'est ça que et ça moi bah terme on va employer à trouver ils ont classifié quand même sorte de magie belé moi ni pas trop la magie blanche c'est aujourd'hui peut-être toujours alchimie c'est la magie blanche aux hommes alchimie la ndenge zawana ça dit pour faire au moins l'alchimie il faut être intellectuel en fait parce que si aujourd'hui mutu mo ya tangate aujourd'hui au initier l'alchimie je vous mens pas souvent na aux alekatombe donc wana benda bo tanga nombre ba dégâts bolembi na bino mais soki mutu yo a ouais, donc c'est ça bon. Bon, notre terme sommet pyramidal. Sommet pyramidal. Il y a moi que je vous t'en bien. C'est quoi ennemi pour le bani pour téléspectateurs on a fait internet mais faut comprendre. Sommet pyramidal la terme nous soit bien en pyramidion. C'est-à-dire ils ont la source et la lumière. Vous comprenez? Donc le lot scientifique bateau ba alchimie bien ou bien ça il para psychologie ba comprendre. Donc, pyramidion, ils ont celle et l'eau qui permettra car on soit lettre pi. Lettre pi, je parle un peu de l'alchimie, ils ont moi magie moko élevé. Ils ont moi moko élevé, mais ils ont magie élevé dans le sol. Ça permet de déchiffrer l'eau nyoso. Ils ont comme code dans le univers. De vous permettre même moutou le lot. À ça là, on va bien herméneutique. Ils ont besoin de déchiffrer code spirituel mot quelconque. Ils ont besoin de déchiffrer peut-être livre magique moko boyo que bah on peut déchiffrer en côté. Ou a besoin à ça les logos pour la vie à Moutou. Merci beaucoup. Vous comprenez que tous les maîtres Nabiso a tout sur la naïe marabotani magie. Aïe si nous que magie ils ont un mabete. Ils ont un mauvais guide. Ils ont un bateau ba tambu sara arola qui samoninga nzea malamute et boumisier. Il y a un des la magie à expliquer puis magie blanche à expliquer magie noire tout ça là ça vient de la magie mais ils ont un conducteur mabé na moto pour la moto mabé tout pour sur na ko ba mingi koko tatina mozino ko so la mingi en ce qui concerne la magie na yepé azo memela biso mingi eloko nini ya memeli biso eloko nini ya ngaloba par na ye eza nini mpona bato nyonso bakolanda biso kozala toujours branché toza na ye chekotune toujours baquestion. Ok, merci beaucoup. Awa toza na papa na biso na maître Tutu Mozisi le nouveau pharaon. Donc tokosolola oyebisi biso magie noire oyebisi biso magie blanche nyonso ezo eza na oka magie mais sikoyo eloko nini omemela biso parce que nauti otuna question mona obi bato ebele bakolobela magie awa mais magie ngo bakolobela babungisa mpe bato mingi yo olobi oye oza le nouveau pharaon. Qu'est-ce que tu apportes là-bas internet nyonso bakotala biso ilo ni yo nango ya sika to ya malonga o bango bakopusana pembeni oko bazo. Question na yo tunia question piège je vais tunia question na répondre au moitié. Tela tunia pour répondre ngai parce que masolo beta marami sola magie. Na mukusi na vo synthétiser quand même pour na zo temps mingi au moins na magie na ye nango
On a la page par page. Tout tangelo magie pyramidale et tout ça. Ils ont magie blanche. La magie blanche, ils ont un peu sur le plan superficiel. Pour cela, on a anglais, on a anglais moko. Par exemple, bateau bazan a besoin de bague magique. Porte-bonheur va sortir belle, bako la médaille, bako la collier, bako chocolat yo, bako pese le gomeli, bako pese peu bagiolati parce que mon so boza azate ya musika. On a besoin de mon classe mo za bo fongama. On a besoin de quelque part place ça la mo fongama. Bako travailler sur le plan, va travailler depuis alchimie, tu travailler papa. Oui peut-être bague tout pesier. Bague wana et cause à porte-bonheur mon so bo et même la ge babulo, izala. Donc c'est pas ça cop nera ya trop. Mutumsupe et cause à mambo-tali ba blocage. Vous comprenez? Mamsupe mon mambo-tali mbongo. Wala est-ce que tali mbongo za na page à monene et à Gaïa. La page à monene, mambo-tali ba porte-monnaie, et tali ba grimoire des hommes recensés. Voilà. Nazoye bisayo ils ont magie à profondeur. Ils ont magie à likolo te nacho. Pour que ça si manda botoni gâté. Ah bon? Ouais, bien sûr. Donc on est allé magie tali porte-monnaie magique, tali grimoire, donc grimoire mes aïeux pas tali on a pas né. Vendez au final nanda. Donc grimoire wana na uta petit nani faire gola ima grimoire ya porte-monnaie. Grimoire wana izarani. Bon grimoire ils aient belé. Ils ont la grimoire où ils ont la monsieur se pose à la sous forme il y a caisse. Monsieur se paye et pose à la sous forme il y a lengo cause à misato les agréments magiques les agréments et belé peut-être on a voyé bana muto agrément mususu eza o ebimisaka mbongo eza ils agrément mususu o eza la source et invocation à mutu c'est-à-dire yonde on a pentacle ba pesa yo pas agrément na yo c'est-à-dire tout ce que tu peux faire oui quand agrément na yo on prier on méditer quel que soit au contacter l'esprit na yo contacter bango à travers agrément na yo donc mususu pe agrément na ba pesa mambuka ya mbongo. Donc grimoire na yo wana voye pe na 100 francs ba saili yo mamu na yo 100 francs na yo tie lobi na tongo ye okuti pe comme pe 200 et comme pe 300 donc grimoire wana ils ont multiplié ça la même multiplication ya mbongo. Donc ne yango le grimoire musu pe za pesa mutuka mamba bulo ba pesa pe mo grimoire na ya za nango mo tongo pourquoi ça la mo pierre na izana na siambetu izana na sia sanduku donc des ala. Mais bon na ora ba condition de la race ni sambongo et tout mbongo wana sila na 12h sila na minuit sila nini ezangani wona za c'est quoi en fait? Est-ce que na voye biso que magie est bana mapasa nyo so ko robota bana mapasa o en so de batisa ni oui, parce que on ne peut pas mettre mon basalelio et biso que non peut-être facile la même jour peut-être nga ils ont monté. La magie de l'alchimie n'est pas une magie pour détruire. Nous ne sommes pas là au Pessambo. Peut-être prenons l'exemple de tout ça. Vous donnez à quelqu'un $1 million si c'est une journée mort. Ça, c'est purement inacceptable. C'est purement le faute dans le babou. Mais ils ont des conditions. Il y a bien au sein du monde. Nos kimia, au vendibe kimia. Quand si nous avons assuré. Ils ont pas. Ils ont pas. Père Mobo ya marabu Mobo yemo afana na ndako bikoke te mais na yebiso o te afana na ndako bikoke ala ta chaîne tite ala ta intérêt donc ngazo kutinga ba fesse na beta nanga na yebiso eh ben oui peut-être na be bona on dehors ça la passion nanga marcher sa passion nanga voilà vraiment ils na bono bango za lié c'est-à-dire na terme mususu il y a magie blanche va benga ngo kundalini c'est-à-dire les éléments ils sont liés monde spirituel na monde physique c'est-à-dire ça on dirait phonie na yo téléphone na yo OK quand vous avez besoin de contacter monde spirituel na problème mo kozana ngo quelconque on présenter grimoire na yo les on dirait pentacle na yo yango wana se concentrer au salut logo et répondre par rapport au grimoire donc ça grimoire au travailler donc il y a moi on appelle donc moteur oui pas mal contacter yo ya kosola na yo vous avez possibilité de faire grimoire vous avez possibilité de faire carte babenga ngo porte-monnaie magique porte-monnaie va domicile là c'est ça mais oui na ko marché monter ils a bongo c'est-à-dire tous les motoriers pananga Kobanga te peut-être so ba biso ki magie ça na condition c'est qui veut dire que condition nyo c'est pour maka non mais oui même scientifique le va rien poison tout dépend de la dose ada si gros mais la bonne santé mo boye mais avec la précaution tout est chez nous ils ala kana ba précaution nango quelle que soit la magie ils ana ba précaution nango ba biso ki awa condition eza awa condition ata ki somela na pharmacie
comme on va dire que 500 paracétamol na nyoso melamba moko jamais on va dire non papa oyo meli na tongo oyo meli na midi oyo meli na pourquoi ndenge mona magie za bongo ça dit condition eza mais ça te condition wana ni za condition mo suicidaire pour batia okaka oboma mutu non. Merci beaucoup na mon ozolo ebele mais ngana iba maître bazali ba maître bazali que celui basali makamba ba maître Paul ba maître Gislain ba maître Belé maître Arima ba oyo ba maître o bazaki soka sali likambo donc ya kosakana te oyebi bango pe oyebi o sexinga no oh na sexinga fo sexinga makasi donc so ezaki mpona émission te nanga nasekati na koya se oui engelo badi na omonelo te wana oh franchement yesolo na omonelo te donc na bato nyonso nayebi si na tangi ya rimagie tina zoyebisa yo boye oba mission nyonso babwakaka ye tina zoyebisa eza mpona musée galerie te oh franchement eza mpona musée galerie te donc mosala eza donc ye donc naomona ye te yo moto otangela nga rimagie naomona te maître ouais nayebi place nango asala mosala temple na ngango okobenga yango synagogue okobenga yango sanctuaire okobenga yango c'est-à-dire eza mpenza centre ya padiameno mpe donc place nasala mosala na ngango yo oza na besoin expérience bon na maîtrisa lo ya nature na maîtrisa 4 lo ya nature nakozwa mpe olingi nasala lo spectacle nini omona nazela mai na bongola ngo nini na bongola ngo 20 nazwa mai natokisolo ebima moto problème te ata mbongo naopesa preuve moke mpona action na maîtrise yanga lo ya nature est ce que présentation ya biloko mosuku osala wana osala mwa impression sisi nakozo zela oza na besoin expérience omoi neti mai ka o okosimba na eza nango mai eza eloko te mai mai vraiment ya mai omoni eza mai eza na eloko te eza mai mpenza o mai ko nga na maîtrise lo ya nature nakozwa mai oyo ti omoni ka mai oyo okokama mai ya moto nazwi mpe nasimbi yango na prie esali mpe eloko moko boye pour mon expérience dans mon besoin nakozolo par exemple dans cette expérience ya moke kaka pour découvrir que na maîtrise nanga lo ya nature Satanasia. On a bien caché le macro. Ah, vous avez démonstration, donc, ah, démonstration, les arts. Maître Tutmosis, le nouveau pharaon. Beaucoup mona démonstration à solo. Ah oui, les karakaka na Serge Danciel. Ah oui, sur la maîtrise à la nature. nakozela mai etoki mai eloko te eza ya moto te nayebi mai eza essence te eza réchaud te eza réchaud te mai apama meepelela moto so okokanisa réchaud eza nakolakisa yo eza réchaud te nakolakisa yo réchaud eza te eza réchaud te mabele ya pamba kitisa yango to ok oyo place nasalaka mosala eza temple na ngai eza synagogue na nga
awa eza ba pentacle, c'est-à-dire eza porte d'ouverture et de sortie oyo ba entité bayaka et puis bazongaka eza place où eza source et énergie tant aux autres travailler énergie positive ya énergie négative za la dégager nde au moins donc kobanga te que quand on dirait que na yawa pona boma mutu non la magie que j'utilise ne pas pour tuer ou pour faire du mal. C'est la magie pour aider. Mais oui, exactement. Donc on a besoin de porte-monnaie magique. On a besoin de porte-monnaie na yo et bunga. On a besoin de porte-monnaie et limo yo nandaku. On a besoin de porte-monnaie banda au travail et kati yaka nango. On a besoin de porte-monnaie magique. Et ça les la rayo o yo zanango besoin yaka nango. On a besoin de protection, on a besoin de bague magique. Il y a toutes sortes. Yaka na bosunga yo. Nazawana kobanga te conditions tout ça non. Na ina condition de mais so izaki na ina condition pour la bombe c'est ina sans famille mais chez Sedek sans père ni mère. C'est ça. Mais j'ai toute ma famille, mon toutou a bien, on vit on paye. Na bomba mon touté, je vous mens pas. Donc na sala magie à bonheur. Vous avez besoin de problème ya santé, ba maladie oyo uti na source moko ya mabe. Ezoye banate. Vous avez besoin ma mbezo tambola bien té. Vous avez besoin porte-monnaie magique, vous avez besoin porte-bonheur. Vous avez besoin loko nyoso vous avez besoin, vous avez besoin yo beta football. Vous mona que ata batike le poto otia kate. Oh lukaka ba biya kosomba zo ya yo moko. C'est ça. Oh yo zala kama mbu moko bomona ka ya bien simba kate yaka kubanga te contactinga. Vous avez besoin porte-monnaie magie, vous avez besoin grimoire, vous avez besoin d'initiation à magie. Yo, vous avez besoin de santé malade moko ba beta yo incurable yaka. Magie eza pona ko aider, eza pona ko apporter batu bonheur mais non pona ko détruire. Donc bo bangate, vous avez besoin de multiplication ya mbongo. Fara vac. Donc aroki goya nae. Ko goya na yo, vous avez besoin parce que batu ko kama goza musiko sala wondeni mais oko kama ya dans l'alchimie il y a la télétransportation. Pourquoi ba entité ba gozo eloko ba memia moti na mboka mo boza na mo besoin et comme ipe. Ah, Ari Magé l'autre. Te wana na ebisio pour na miser galerie te Ari Magé au matin. Ça va. Merci beaucoup to moni pena démonstration. Na metiza lo na tina roche lo pe vague awa, na telo pe vague awa. Tika boto ka bokima. Fungola total es. Na ebisio na otokisa na ngango. Na lele. Ouais. Ya mamba lo kutete. Ko lingina zongisa ngo apela yo eza maya pa na opelisa. Eh ko banda yo pakata bango merci beaucoup to comprendre nini Musa ezo salama awa nini makambo le kaka bomoni to bobalakisi bino démonstration ya mambo ya solo oyo maître Tutu Mozisi le nouveau pharaon ko sala merci beaucoup tozo continuer to kokoba.